Mais qui dit sango ndeni nango sous lelo makambo comme la biso belé na cosmétique. Est-ce que yebaka qui dit sango la kisaka nini? Coenzyme qui dit si on a bilelo na ye to beta masolo par rapport à ça. OK? À tout à l'heure. Voilà, mbote na bino de partout et sika bozo landa biso, soyez les bienvenus dans Coloris Club 84. Ezaka vraiment esengo pour na biso ya ko partager na bino. Alors, lelo na obeta lisolo ya qui dit ça parce que qui dit to mona ki à un moment on pepe moko leka ki nyoso ngai univers qui dit ngai boy na bana na ba mikolo mbilinga kaka. Azale univers ngo po mona esimbi to non produit za mabe. Produit artisanal ya mabete oyeba kinde utilité ya produit anate ingrédients oyo eza na kati wana ya on a bi lelo no to partager par rapport ya ingrédients. Alors ubiquinone ou kidis coenzyme kidis eza substance moto za on nzoto eza apparenté na ba vitamine auto dégager déjà ba vitamine C vitamine E donc eza substance net bongo. Alors, tous en avons déjà naturellement dans nzoto to bota makanango. To bota makanango, mais à un certain âge et si laka. Yangwa ne sengra que to bakisa yango artificiellement à travers un produit à cosmétique bien biloko to liaka. Nde yangwana lelo na bino to solola coenzyme wana. Déjà il faut yeba que coenzyme de na lobby ubiquinone ou coenzyme kidis eza na deux rôles et jouaka na nzoto na biso. Premièrement et akapo na ko apporter production ya énergie. Énergie wana oyo coenzyme wana e produisaka ezala pona ko renforcer motema na biso, pona ko renforcer ba muscle na biso, pona ko renforcer ba nerf na biso. Et on a vraiment premier rôle, il y a coenzyme qui dit nanzoto na biso. Deuxième rôle, nae eza que ebimisaka il y a un moment où il y a défense pour na ko protéger pour na biso na ba problème ebelo ezaka tout autour na biso et environnement, tous les problèmes radicaux. Défense wana yango esala que omonaka et ya ko produit ba élément moko o e permetaka ce que pour nabiso ezala renouveler. Donc renouvellement ya peau, croissance ya peau, réparation ya peau. Donc yango moko déjà naturellement bomona kaya moko soki toza mwana koki kozoka mwana akoki kozala peau ya mwana ezaka toujours pété, peau ya mwana ezaka pété parce que aza na ingrédient on a nzoto babengi kidis yango nde e facilitaka renouvellement ya peau, renouvellement cellulaire yango nde facilitaka croissance ya peau yango nde facilitaka excusez réparation ya peau en cas il y a problème. Alors comme na kimukolo moyen sous et ça la naturellement te yango bomoni ekomaka artificiel. Voilà bien fait ya coenzyme par rapport à peau na biso ezanini. Donc on peut ça si bénéfice awa ya coenzyme. Premier bénéfice ya coenzyme na pona biso eza que coenzyme qui dit yango nde e facilitaka renouvellement ya pona biso yango nde facilitaka réparation ya peau. Donc on peut cet exemple à renouvellement ezandeni. Bomonia to esfoliara pona biso faut peau ya sika e bota. Alors pour peau ya sika e bota to recouraka na gommage. Parce que to koli mais muto aza mwana mukie pour eko se renouveler yango moko grâce ya coenzyme qui dit ko aza na mona katanzoto ata soka zoka ki bo mona ke cicatrice ana yaka okanga printemps azongeli peau normal grâce ya coenzyme et puis tellement aza na coenzyme ana na abondance nzoto yango na nde sala que et renouveler peau na ye naturellement. RP toza encore jeune. Toujours coenzyme wana et produisaka énergie. Na énergie wana tunko mona beauté. Peau moko éclatante. Donc botala mingi so wana bar mona ke peau eza lisse, azana teinture moko bien, azana besoin ya pakola biloko te mais azana teinture moko ezo bima ya bien. Eza grâce ya coenzyme qui dit o azana on nzoto o azo développer tellement eza na quantité élevée. Eza ebelé yango esalaka que
et bimise ya éclat wana facilement. Yango moni ba pekisaka non boti ko tita bana ba produit éclaircissant parce que azana ba ingrédients oyo ko bando bimise la ye éclat na ye naturellement, elle a besoin de recourir dans ma produit. Alors au fur et à mesure au toko laka ne sala que toana ya qui dit sanzoto et si laka yango no moni lelo zaka na peau terne au mona peau moko ekuba au mona peau moko elembi lelo a ride lobi awa ba peau morte télémi teinture na les habiletés parce que qui dit nayo est diminué yango est-ce qu'il faut recourir na ba produit oyo et ko permettre est-ce que obimisa éclat nayo donc plus aux cola plus aux perdre qui dit nayo ou ingrédient on a na nzoto yango bomoni tozaka face à tous ces problèmes là. Troisième importance, il bénéfice à qui dit nzoto yango nde qui dit et permettra que éliminer ba signe on a nyos mo ya vieillesse hein ba signe ya vieillesse mutozo kola ou bien ba signe so koza face au soleil hein au monde ça la école ça mutu. Alors qui dit nayo ezo bimisa ba anticorps ou bien ezo bimisa ba arme moko ya défensive pour et empêcher que ba coup de soleil wana ebebisa ou bien ezala na poids sur la peau na yo. Donc ye azo bimisa ba énergie na naturelle oui aobimisa bien tout à fait que aobimisa on net erozaki mwana donc azo bimisa on a niveau a commis nango déjà parce que quantité ekiti mais eko protéger toujours contre les soleils na quantité wana oyo atikali nango oyo tikali nango na kati ya nzoto na yo. Alors, qui dit que soutenir production ya collagène naturel autosaka na nzoto. Oui, que collagène est diminué. Voilà, qui dit que soutenir. Yango ne facile parce que aux ana protection contre mikuwa, ba tendon, articulation, élasticité à peau na yo. Ce qui va sangani ba mbale azo produire hein, azo produire ba ingrédients pour renforcer les sous élasticité ya peau. Bon mona ke ata au croli mais ozana moins élasticité mo ya peau ezo vanda toujours permettre à ce que peau na yo ezala lisse. Mona mutu so za mukolo mais peau na eza lisse, peau na eza pété. C'est parce que qui dit wana coenzyme qui dit à soutenir production ya collagène et si la bien sûr na nzoto pe na quantité na muki wana ba sangani nde bazui bazo protéger po na yo d'où au mona ke koli mais oza toujours na peau moko élastique oza toujours miku wana en forme la circulation na eza en forme donc c'est à cause de la protection il y a qui dit. Alors qui dit pe lisusu e yaka susu ko réduire ba ride na ba ridile ce conseil là ba produit wana ya qui disent au monde ata so okola ki okomona que et réduisaka vraiment ba ride au monde que qui disent wana ezo faciliter à ce que ozala na peau moko en forme c'est parce que ozo utiliser ba produit o eza na base ya qui disent. Alors dernière bénéfice ya qui disent eza que et favorisaka tanayo ezala uniforme. Botala bien pe et pas bana so bana bana komona ke po azana ngona elongi na oya nzoto eza ndenge moko surtout so ko sala ba produit bo mona ke po wana ezalaka uniforme mikolo musu pe po na bango ezaka uniforme so azo recourir na ba produit éclaircissant. Alors plus comme ko recourir na produit éclaircissant ya ngona un moko etufaka énergie wana ezwaka ekei au même moment aussi qui dit et aka ko aider surtout batu contre l'hyperpigmentation ou bien tache brune ou ezalaka que etikali parce que mélanine ozaki na ona nzoto et se développer. Alors qui dit pe ayaka ko etufango au mona ke tache wana ezui ekei yango na mona ke muto ya koli so ko sala ba produit wana o eza en base à qui dit et ko aider à étouffer mélanine oyo ezobima na nzoto. OK? Mais par contre, muto aza jeune, au mona ke erozongi soko sokolika boy ezui ekei parce que ozana qui dit wana ozo permettre à ce que
ozala na difficulté wana te. Ya wana rôle ya Kidis na kati ya nzoto na biso. Plus ozokola et que ozo recourir na ba produit wana quand on a kati routine na yo parce que il y a des gels à base à Kidis, ba nettoyant, ba lotion, d'ailleurs bon mona Nivea nde alobaki, ba savon à base à Kidis. Alors ceux qui déjà banzo kola c'est très important au recourir na ngo pe pona au garder élasticité ya pona yo. Donc erozana na routine na ozana ba moi ba ingrédients mo koti na kati na Kidis et ko faciliter au garder pona yo en forme. Alors parmi ba aliments eza lelo eza kana ba na Kidis hein ba aliments eza important tozana ba côté à viande na poisson ou couper ça moins 300 grammes ouais voilà c'est pour cela ouais ça bino ça quand que au lia légumes non poisson ils sont important viande pesa important oui il apporte quand même un plus na kata pona biso toza bongo na bœuf viande de bœuf ils ont bien ils ont au moins 3 grammes il y a coenzyme toza na truite toza na sardine toza na poulet eza na 1,6 mg ya coenzyme. Alors c'est toujours important il y a ko nzala na biloko wana nyonso soko za na besoin et que au garder pona donc erozo liango balba toujours pour régulariser alimentation na biso pe et contaka bon ba coenzyme pesa na ba huile eza na ba graine hein toko trouvango na soya, toko trouvango na colza, toko trouvango na cacahuète, graines de sésame, ils ont rappelé na carte ou bien na ba pistache. Alors tout ça là, ils ont moi ba ingrédients à coenzyme na carte au kokiko bakisa artificiellement na peau pour garder peau na yo en forme. Au-delà il y a 25 ans tu peux utiliser, mais avant 25 ans on peut utiliser parce que ozanango naturellement na nzoto. Ozarango naturellement. Donc au-delà au que bakisate. Yango mona batumso basela ki ba azana 20 ozo kita ba 25 ans. Ame ko ça la Nivea ya Kidis et simbi été. Pourquoi? Parce que ozarango déjà en abondance. Donc non ozarango en abondance ozo linga o bakisa lisusu et comme surproduction. Donc comme tellement est belé et que moyen au monde est sous efficacité nango ezate. Il faut toujours kotanga keza biloko mususu o na ajwa lokoko sanilate. À partir ya ba 30 ans do okoki ko banda ko recourir na ba produit mususu bolandaka ba produit o eza adapté na pona. Yangana ba isa ba parents botika ko pakola bana bi pakola parce que bona besoin botelisa bango bana bazana bango bana na ba ingrédients na bango moko na nzoto o ekosala que pona ezala en forme, on a besoin qu'on recourir na ba produit éclaircissant. Ce que otali bato ba banda choko kala ya razaki mo amketi lelo okomona ke pona eza malamu te. Pourquoi? Parce que a message ça qui pona na ba produit éclaircissant et tout ce qu'il avait, les vitamines qu'il avait dans son corps. Les vitamines qu'il avait naturellement, toutes ces vitamines là vont disparaître. Et à comme il se qu'on na âge adulte et que moyen pour et s'adapter dans le contexte actuel ici kaza ezate. Pourquoi? Parce que a étouffa qui yango moyen yango moko et bimisa ba système en défense ezala qui te. Alors arrêtez un peu ya kusala la ba produit mususu o ezamakasi o ezobebisaka ba pona bino à l'âge adulte. OK? Voilà. Désormais on comprend déjà qui dit eza ya nini nani ya kokosalela nani pas kokosalela te pona et aider you. OK? Voilà. Alors n'oubliez pas de vous abonner, de partager et de liker.